Video oyo baza kosalela nga chantage eza video ka moko oyo babimisi prise définition. Après video oyo prise définition mosusu eza te. Ndeti video oyo ebimi sikoyo mpenza eza nga. Eya mpena nga lisoko kitoko wana en tout cas se kitoko propre oyo mpenza ezo circuler sikoyo chez moi. Katikati ya makolo propre, lèvre molai lokola singa bilamba, oyo pene ebimi lidesu molai, lidesu na ngai etimbaka kaka soki nakomi na soif. Ndenge eloko ya mobali etimbaka, ndenge ngai mpe lidesu ekomaka epanzani champignon. Soki pa nakomi na soif nde champignon efongwami mpo eyambama emakoya. Napesa bino choc, ntango mosusu bokasi ngai eloko eswa ngai, ya rien en face. Ngai eloko eswaka ngai eza te. Video ezo circuler pour le moment sur moi. Et puis je m'assume. Naleki basi tout internet, moto aleki nga na soin intime aza te. Nde bozana nayaki sans filtre bino bokoya te. Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Pakistan Mabian, Miel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Sosola, eh, sosola, ah. Sosola, ah. Il y a un temps pour toutes choses. Voilà. Bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo balandaka Isaki News et Télévision. Napesi bino nyonso mbote. Ba bon dimanche na bino nyonso nayebi ke bozolamuka deja. Ba bon dimanche na bino, bino bato bokende église, bino bato tokozala na bino elongo. Biso deja tokomi na pokwa. Vraiment ba bon dimanche na bino pe nazokoba kopesa bato nyonso bakozwa lisusu chance ya kotala video oyo ba bonne année na bino. Mobu ndenge tolobaka na lingala annee malamu nzambe accompagne biso nionso na annee oyo etambusa biso kitoko po balobi 2026 annee ya esengo annee ya koseka annee ya gloire annee ya bien wana voilà yo moko oyebi oyo oyebisaki nzambe pona annee oyo bandeko. Deuxième video ya Jael show ebimi mais likambo ya kokamwa ba reaction eza ebele na deuxième video oyo est ce que eza batu oyo bazo publier ye mutu ba publier to ye moko batindi ye asala video wana po aboma image ya video ya liboso wana ke ye abandaki kowangana ke eza ye te mais oyo andimi eza ye. Nazotiela bino video nasi bomoni natieli bino kuna na ebandeli alobi ke eza ye PDD asengi pe pardon na ba mama nyonso na kobwaka video na kosenga pardon andimi ke eza ye de Selon ba reaction toyoka Manike alobi reaction moko wana Manike alobi reaction moko toyoka nano Manike alobi ke oyo sikoyo eza ya solo toyoka. Tango nayebisaki bino video ya liboso eza faux video, bomoni deuxième video ke ya vrai video. Tango nayebisaki bino te, bozokosa video ya liboso video eza faux. Bomoni deuxième video, bomoni nde na explikaki bino, bomoni vrai video. Bomoni vrai video nde ebimi. Boloba suke nzoto ne ya salite. Bomoni vrai video. Bomoni vrai video ta na yesai bino explorateur ta na yesai bino ke non Jael vrai video na ye wana yango te oyo wana basangisaki omoni ke bapublie vrai video omoni ke bapublie sikoyo oyo sikoyo bapublie ye bomoni ke babimisi vrai video sikoyo nzoto wana na oyo bapublie eya maa mingi na bino bato bosala makambo nayebi te so bosala yango na tendance nini nayebi te so bosala yango mpo boganye nini nayebi te so bosala yango ti sikoyo moi ça me saoule au fait nayebi te so bosala yango mpo boganye nini ndeti jael oyoka ne soni te ya ma Voilà, bolandi Manike alobi ke video wana eza ya solo, eza ye moko, ye moko pe andimi yango. Sikoyo Manike ayebi ndenge nini? Na video ya liboso Manike alobaki ke wana eza ye te po ayebi ndenge Jael azalaka ndenge Jael alobi lokola singa ya molayi nga moyen naloba eza te po nakokoka yango te moyen naloba eza te po nakoka koloba yango te wana Manike alobi boyoki Manike ndenge alobi. Donc eza pasi na mawa donc internet oyo nayebi te nzambe asunga biso kote tozokendelela toyebi te bato bakosuka ndenge nini na makambo oyo nakotya commentaire awa nazopesa bino na ba briefing ah. Nazopesa bino mpo tofanda na émission après manike Après ma nike toye kokoma lisusu eh, moto a explique pourquoi video ebimi bien bien eza Ken Mpiana. Boyoka Ken Mpiana bongo tozonga awa. Pardon aboyaki mais bureau esengi na Jael show asala video ya propre atia yango na reseaux sociaux a soigner image ba ndeko na ngai eza pasi pe mawa ba artiste musicien bakomi ko diriger ba ndeko na biso ya basi ti na ba nzoto na bango donc ndeko na biso bandeko bazali ko preparer stade, stade de France mais Bazolandela ti mitakala ke kende kosala ya propre, kende kosala ya propre. O wana efingisi okese, o wana efingisi okese, sala ya propre. Ken Mpiana alobaki soki boboyi kondima yango seke makambo boyaka kokosela Ferre eza lokuta. Kende kondima, sala ya propre, kende kondima, kende kondima, ekosopa biso. Kende kosala mbangu mbangu ya propre. Jael asali video wana lelo kaka bandeko nakobima ya video nakotindela bato ba video donc e apparaître nzela moko na pardon ya Jael bandeko na ngai eza mpasi mpe mawa ba musicien bakomi kolongolisa ba chroniqueuse tina bilamba Longola elamba, sala yango, basombeli ye pe iPhone 16, donc basombeli ye iPhone 16 po asala yango bien. Donc cadeau bapesi ye po balukeli ata libala, bango basombeli ye nde iPhone 16 asala video ya propre. Ah, ah, lokumu ya mwasi eza na ndako ya libala. Ata mwana mwasi ogangi na kitoko na na balèvre kitoko naza nzoto propre naza mabele telema soki babali yo te oza zero yo babali yo te oye kopresente biso libala te yo oke kosalela biso video opublie olobi oleki bafille nyonso ya internet oleki bana basi nyonso kasi ifale babala yo ti ifale babala yo Sikoyo eza pasi pe mawa parce que oyo bozosala na telefone bosombi lobi heure bokobebana ba secret nyonso ekobima nango ba secret nyonso tu ekobima na yango nyonso oyo bosali lelo tozosambela nzambe tokosenga tokosala prière ya 21 jours verite ekobima malembe malembe e verite ya makambo ekobima na ndenge batindi yo na ndenge basombeli yo telefone ya bien batindeli yo osalela video nyonso verite ekobima mpo bomonaki deja likambo oyo keno esi elakisi lokuta na bino ndenge bokoselaka kofi makambo esi elakisi verite na bino ndenge bokoselaka Ferre Gola makambo yango batindi yo batindeli yo telefone iPhone 16 sala video ya propre sala video ya kado bapesi yo olie bakabelo ata bosi moko asutenaka mouvement bakabeli yo bosi te me bapesi yo kado ya telefone mpo osala video oya kondima yango oya kondima siko eh bino boyaka kofinga Ferre merci beaucoup Manuela kitoko merci beaucoup Manuela kitoko eh bino boyaka kofinga Ferre bozalaka nde na banzoto ya salite makasi boye toyebi iPhone, iPhone 16 toyebi mosala nango, iPhone 17 toyebi mosala nango, ata nzoto eza salite yaya tomonako na nduta chaque jour iPhone wana esokoli ebombi ti nduta siko kaka na banzoto oyo nde bolobaka kofi afibaka ah yaya nayokeli nayokeli vie na nga nkele donc orchestre bozo prépare événement munene bino bomoni bobosani ba événement na bino ya minene boke koluka iphone mbangu boluki iphone mbangu bopesa ye asala video ya propre ye moko amipiblie ya tour oyo eza mutu te ye moko amipiblie osomona mutu azondima ke video oyo eza ya ngai mpena yango oyo oyo nde ya ngai mais kaka na meme minute mbala moko deuxième video ebimi siko bokoyebisanga ke video wana ebimi epa moto mosusu iphone basombeli yo yaya topesi yo kaka 21 jours biso mpe tokofukama na mabondeli manuela kitoko mwasi kitoko me otala jael mpe azoluka sala na ye concurrence ya nzoto jael yo oza na nzoto ya manuela kitoko yo oza na nzoto ya manuela kitoko mwasi ya kitoko na, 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 na internet voilà nasi bolandi ken piana bolandi ken piana très bien donc eza pasi Soki eza boye ndenge Ken Mpiana alobi eza mawa pe eza kobanga donc eza pasi na mawa na kobanga seke mokili oyo ekomi moyen te ba ndeko ekomi moyen te nayebi te tozo kende wapi nayebi te nzambe asunga biso. Nzambe pe abatela biso po makambo ekomi oyo mutu asali video ye moko de oyo ya liboso il parait que boyoki oh image ya orchestre obimi salite tout ça oyo wana bien te sala mosusu. Bandeko nayebi te soki eza ndenge nini nayebi te. Mokili oyo bon avant nga natia ba commentaire nionso avant nionso bolanda nanu ye moko makambo alobi na pardon asengi après biso toya kotiela bino commentaire. Ocomprendre bino nionso wana bosali ba ekebeleke wana bolulaka nga sikoyo bolotaka nga petit wana petit wana bozwi occasion ya video mwa salite boli bosalir nga je suis trop propre kutu na regrete faye ba ex na bobisa nde bavideo oyo nazolala bino lokola naokata nyama wana nde mpe bango bela maboma sikoyo oyo pene ebimi oh je demande pardon à toutes les mamans en fait bamama nyonso baza lokola bamama lokola nga eza digne te olakisa bino bétise wana mais oyo pene ebimi siko mai liboso natina bino tetitesse ya deuxième pene ezanga mpo bazalaki na prise définition moko balingi basala ndeni même video balingi basala yango 20 video ya copie bazalaki kaka na prise moko mayele mabe balingi bandosela yango bavideo ya bakopi kopi kopi kaka video wana babalusi wana mutu boye kaka video wana batya wana mutu boye kaka video wana babimisi wana forme boye banga bandosela yango ata ba 90 video na video kaka moko eloko esalaki babimisa bakoki pression te parce que nde na na bino boye video wana ebimaki ezali na traitement na états-unis baotraitement mpo bainformaticien oyo bino tokendaka likolo epuis mikolo ekoya te ekolima ngo batelefone na bino ekozala ni na facebook ni na youtube ni na nini meme na whatsapp ekoexiste su te mpo nazobi ke toa niveau moko te na camarade na bino te boli bosalir nga nakozikisa video na entre likolo ok epuis bino nyonso bozala na ezala bata gims ezala yo kofi mutu nguba video sele nga lobi soki mission accompli oya liboma vie rambo yo kokitisa nga na se omoni vie rambo omoni nga ata video ebimi na olala na mobali na okima internet te nde kutu naza boye nalokwa motu moko boye nasi naleki etape oyo bastar balekaka na kim kardasha. Na pena artiste ya porno. Na mitie pena Kim Kardashian. Soki kutu Kim aleka na video ya mutakala. Po bobimisa na bino mitakala na internet, mais video ya mutakala elobisi bato lokola yango eza te. Malgré que ezalaki video ya faux, mais oyo elobisi bato na mokolo mpe nalekaka bino na succès nayebaka te en fait. Nalekaka bino na makambo nayebaka te. Video ya mutakala esali succès, ebomi ba album, ebomi ebomi mpe na ba concert ya ba artiste ya minene, ebomi bino. Toujours chaud étoile na bomi ba actualité ezokufa kaka na miyebaka te naka nde boye naka na niveau yo. Donc video bosala tricage wana ezwi te ba ex na nga bao, ça c'est pas toi. Merci beaucoup à mon boss Yaouli Moucheni pour la soutien. En tout cas, tu étais là avec moi matin, midi, soir. Même si je suis fatiguée, na lali, boss na pema, réveille-toi, force à toi, hein. Est-ce que lié? Ah boss, je vais bien. Est-ce que eloko elekela eza? Oh putain, peut-être mbala liboso si boss naza bien, mais c'est pas toi. Nabi oui, c'est pas moi, c'est pas moi. Ok, force à toi, mais c'est pas tout le monde va accepter que c'est pas toi. Nabi oui, je sais. Anaïs motivateur. Donc toke na Stade de France. Faut bo comprendre que chaque événement Fally ya monene, batushaka bayangi ya Fally. Chaque événement Fally ya monene, il faut batouche kaka bato baza bafort. Nde toyoki na double Stade de France le 2 na le 3 mai 2026. Il faut natika sango ti mpona kokɔta Stade de France wana sans visibilité, na kokɔta Stade de France sans actualité, mpona kotelema na bawarrior sans kombo. Ah, faut nakɔta Stade de France wana actualité ezolandanga banda libanda ntina kati. Jael Show bapubliaki ye Jael Show. Nga chaque événement Fally, faut nabeta, nabeti mpe bino okasa ekonuire nga, enuire nga te. Tous les warriors, rendez-vous le 2 na le 3 mai na Stade de France. Le 2 oyo na le 3 oyo, le 2 mai oyo na le 3 mai oyo, tobuka Stade de France wana. Achetez vos billets, eh, tosala sold out ya troisième, ya le 3 wana, ya deuxième date. Tosepelisa papa oyo Jael Show mbila ya rien en face. Yangi nasebino kaka omoni force wana. Nga nde kombo na nga force. Nga na motu lokola na kusu, nazanga motema, nazanga motu, nazanga tout. Na vivara pour moi, na vivara pour aujourd'hui. Voilà, bolandi ye moko alobi asengi pardon na bamama, mais pardon ya monoko ya nyonso. Ye aza na moto abangaka te, eloko moko ebangisaka ye mpe eza te. Na se bolandi, eza te ke moto azobakisa maloba. Ntango akala ezalaka soki moto asali eloko o lokola parole emonanaki te, a moyen tokanga yango eza te. Awa ekomi eza lisusu te ke la parole s'envole, non. Na la parole, na elongi, na mouvement, na nyonso, na maloba, na monoko, ndenge oloba yo moko ozobima. Mpona nini? Bamindele oyo baya koyiba biloko epai na biso, konte epai na biso, basali batelefone, basali batelefone. Ntango ozokɔta na TikTok oyo, bachinois bamoni ke ah, bato bazonyokama mingi. Ale, tokende wapi? Tokende na bachinois na ba, topesa yango bacongolais mpo basalela yango mitakala, tout ça. Ba nayebisaki bino jour wana nini? Na Congo toza na deux richesses. Bondimeli nga, bondimeli nga. Masa moko azobenga ngai, alobi yoka audio. Ah, Nzambe na ngai, abino msempe, yoka audio oyo. Nabi audio yango nini? Alobi bazo audio moko batindela ngai, oke o oh, video otindelaki ngai mwana wana. Donc moyen natya yango kutu eza te mpo ya bosoto mingi. Otindela ngai, boyebi mwana oyo afinga afinga bato wana, Jael, video wana ya mibale ebimi, tindela nga yango natala nano. Siko kamade natuni ye, otala yango mpo ya nini? Ndenge otalaki liboso wana ozwaki nini? O te, tindela nga kaka, ah, totala kaka ti. Me moto azosenga wana, elobi ndeko na nga yango, alobi moto azosenga aza marie, aza mpe na mwasi ya métisse na ndako yango. Nayebisaka bino, ha, congolais de nini, mobilisation oyo na bavideo ya ndeko na biso Jael, ndenge bozala mobilisé boye mpona mboka Congo, mais Kingo dendo moto oyo akingo dendo wana oyo azobundisa biso mamekaka te mpo boza concentre nga combien moyen natyela bino yango eza te mpo soki nabandi kotyela bino baudio na bamakambo na baecriture bato bazokoma awa papa tindela biso bacommentaire ebele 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 tindela ngai yango tindela ngai namona de on dirait ke soki batindeli ye nayebi te boganye nini hmm? boganye nini soki batindeli yango lokola biso sikoyo totindaka te oyo banda na bandaki kosenga moko amenase nga nga alobi oh nini elakisi ke nga na nango nini elakisi ozosenga nga nini elakisi ke nga na nango efo natindela yo ngai naza nango omonaki nga na nango mpo omenase nga o namoni osali yango seke okozanga yango te bino bato internet bozanga yango te oh bandeko oyebi ya na bato misusu vraiment eza pasi hmm? Ba commentaire moko eza awa soki eh, donc eh, tika ma sœur azali yo mwasi lokola yo de basi bazofinga basi mosusu bazosenga bato de ozomona bato moko boye onde ya koloka Bosala nango nini soki batindeli yo okosala nango nini? Nga kutu kosenga yango te po eza te. Kosenga te. Kosenga te, komeka te. Mpo na otindeli yango te. Nga nasala video ya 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 napesi conseil ya ya mwana oyo il paraît que eh, babandaki kobima ko, ko na maîtresse na ye. Mutu na Nigeria azotindela nga alobi men please send me that video that professor and and that guy please abandi kobondela nga nabi I don't have man please I don't have de naza nango te naza nango te abi why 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 you why you say like that mpona ozoloba oloba bongo mpona nini oh nalobi naza nango te hmm? Donc ozomona ke bato nde baza procede na mitakala bolimbisanga mpo na nani na ba video oyo ya bolumbu oyo nde baza procede eza ba video eza na kofinga surtout biso ba congolais biloko wana mibale banzoto ya bato ba video ya bato na ba photo ya bato na nini wana congolais aza très concentre ya koleka mais soki ekomi kaka ekomi kaka mpo na mboka okomona mobilisation boye te okolobela yango te oh makambo ya mboka na bino wana ekipe biso te me makambo ya mitakala nde yango boza concerne mpe eloko ekamwisa ngai eza moko namona eloko eza bizarre bino bosalaka mosala moko na motu neti jael ndenge aza wana bato bakokotele banani babiso bachroniqueur bato basala na bango bakoteli ye nani asali boye me ozomona memi bato bango nde moto bazopanza video bango nde moto bazosala ke bato bayeba ke bapublie jael e eh, bakongole bwa motema mabe Lion na lion balianaka te, nguma na nguma bakomelana te. Au moins bino bo appuyer moninga, bo fortifier moninga, boyebi te nani asali boye. Bino na bino bozokunda, eza lokola moto akufi, bolobi lokola akufi botimoli ye, bokunde lisusu mbala mibale. Ba Congolais. Boza na esprit nini? Basi bango nde mpenza moto bazopanza video oyo. Nasalaki bino video lobi. Ya koyebisa bino ke mokili oyo bato mutu neti Jael aza mwasi lokola yo. Mozomona mwasi wana azobenga moninga ne mwasi alobi eh, Mado eh, omonaki deja eh, video ya Jael oyo ebimi ya mutakala oyo namonaki te aza natindela yo yango eh, Jael, Jael penza omwe mwasi wana azwa video wana delete yango to aboma yango ye azopanza moninga na ye mwasi bandeko mokili ebebi eh? Awa nayeli bato mibale ba chroniqueur ba tiktoker moto oyo ba publie wana aza moninga na bino pe surtout oyo ya basi bango nde moto bazosala soki ndenge nini toyebi te eza bato ya gims oyo afingaki tokoki confirme te neti ngai nakoki confirme te ke ota mosusu ezalaki gims to eza boye ba rancune na bango eza ebele wana nga nakokota te mais na bino pe ba chroniqueur ba tiktoker bokoki komobilize bolobi tolobela pe likambo yango te mais bino boza bato ya liboso deuxième video ebimi deuxième video ebimi deuxième video ebimi nga video na yo kosala Po nasala yango te, nga nayaka soki ba makambo eza napesaka conseil ke mutu asalaka boye aza pe na ba ndeko ya basi. Boyoki ma Nike video natieli bino ya ma Nike, ma Nike alobi nini? Bozo gagne nini kosala mwana mwasi boye? Wana ba mama, wana ba leki ya basi na ba yaya basi, nionso bozosala bo gagne nini? Bo gagne nini? Bo gagne eloko te. Kaka kosambusa moto. Lobi nasalaki video mama moko abengi nga alobi papa nga azaka na mobali moko na France. Mobali wana asala nga boye mpo na kaka koluka libala oyo. Asala nga boye. Nazotika mosala naza eh, corps medical. Mobali wana asalaka te, aza na posa eloko kaka ngai. Aza na sala nazo wuta London nazo naye naye kofanda na France mpo na ye. Jour ake asombeli asombisi ngai nini robe ya mariage makambo nyonso. Mbongo toando prepare azwi mbongo wana asombela yango ba bilamba. Kaka ndenge ezalaka na sentiment kaka yo okozala na idee te mwana mobali oyo azosala aye kosala nga nakomi comprendre ke nazo travailler mingi mais moto oyo tozo travailler atravaille te onde nazolinge mingi ye azonyokola nga nafandisi na bi papa bolingo ifo tokabola yango katikati mpo tozala bien mais yo boye ndenge nini Oh, eh, yo komosaka na ngai yo boye pesa nga mbongo moko na nabi na na mbongo te abiso okebi na na ba video no awa apublia nga na sambwa na France na sambwa video wana ndenge ezotambola na, na batelefone ya bato eyekoya na mutu moko mpe bayemba ye boye autaki kokufela mwasi atikala na bana misatu alobi baza ba yaya ya kala wana na Belgique ba yaya ya kala oyo na Belgique wana aza na ba na kati ya Congo akozala soki muke akozala na 15 immeuble Bango baza te ke oyo bando landa musique ye penza serie wana aprofitaka ba mapango ezaka moins cher wana batu bazozwa mbongo ebele na poto mais eh, ba profita basomba batonga de ndenge aza boye azalaka deux mois na Congo deux mois na Belgique azwaka ba mbongo ebele aza nde afanda na ye aza na Belgique aye komona na video wana batindelaki ye comme par hasard amoni atali alobi ah Nakozwa limero ya mwana mwasi oyo wapi? Aluki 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 ndenge ezalaka kaka omona ye video moko boye mwana mwasi wana komi boye tout ça aye ko se trouver mwana mwasi wana abengi ye abandi ko fortifier ye afortifie ye papapa po azalaki innocent Après ko fortifier ye alobi na na posa na kutana na yo. Abi oza na nzoto ya malamu oza bien mama. Abi naza victime. ayoki alobi omoni Nzambe eh, Satana permetaki mutu wana publie yo mpo ye akutana na mobali ya vie na ye. Abala ye lelo bana papa wana abakisi bana mibale alobi lobi après conseil oyo napesaki na video oyo ya Jael. Mama wana moto abengi ngai ayebisi ngai makambo wana. Alobi babala ngai lokola eh, nini na, na, lelo oyo papa na biso na na 40 na, na 47 ans. Mais nazwa libala heure naza na 43 ans non 42 ans nazwa libala nabota bana mibale tobakisa bana mibale na papa na wana mibale toa na 4 Donc yo okanisa eloko osala loba ba publie yo na nko ndenge ba rando na bino ezalaka mais soki ndenge Kian Mpiana alobi makambo oyo ke batindi yo osala po o confirme olakisa nzoto na yo mama bozo gafe bozo gafe makasi nzoto ezalaka sacre nzoto eza nzoto ya kosakana na yango te Nzoto eza nzambe oyo bible elobi eza temple ya saint esprit. Loba basala yo ndenge boza na ba rando na bino bato misusu mais soki yo moto osali kosala yango lisusu te mpo na succès mpo na nini mpo na likambo nini donc eh, na suka awa yo oloba o soki eh, fale alinga asala nini eh, abeta evenement moko azala sacrifie donc Concert ya Fally ya ya stade de France de sacrifice eza mutakala na yo eza malamu te bo changer vraiment bo changer eza malamu te boyeba ke boza na ba papa boa na ba mama soki osengi papa soki osala malamu soki ozo ko assumer il faut ozala je m'en fous osengi papa bolimbisi na mama pourquoi Po osengi ba femmes congolaise bolimbisi po nini? Po oyebi ke eza mabe. Pe soki olandeli, bolanda très bien maloba alobi. Alobi ke oyo na assume. Oyo eza mawa. Eza pasi. Ozo beta tolo pona nini? Sikoyo Nzambe apesi yo nzoto yango ya kitoko elobi yo moko okobatela yango te? Il faut ya osambusaka yango. Voilà ba richesse mibale oyo Fatshi na ntango ya Fatshi na Kabila atikela biso eza kofinga na Mutakalise toloba nini biso toyaka kaka kopesa conseil kosala yango te epai na yo zwa mayele nzoto ya moto eza sacre yango omona nzambe eh, basumuki babombi nzoto voilà eza mpe na bato oyo oh, na mosusu bazofinga wana toyebi te bozofinga ye mpo na ye ya tour no mpe ekozala elobi nani baza na bavideo ya bato nyonso na se na moi sauf bato misusu tokoloba bato nyonso te voilà tokutani mbala ya nsima baye Mokili yango mutu asala yango abetela yango tolo boye te me yo ozwa mokili omatisa yango na mutu mpo na nini ndeko eza nini kitisa yango ko okobeta tolo mpo na nini ye moko akela abetela yango ata tolo boye te Il y a un temps pour toutes les choses.